Bonjour, bonjour, bonjour les amis, bonjour à tout le monde, bonjour Nabandekounoso, au Batala Radani, Bokombe Tsunami, voilà, Lilo, ils ont vraiment émission, mais ils ont un message, on a un ça, parce que Batouazo bien en a trop par rapport à message besoin qui dans ma Facebook, dans mon Batouazo, on peut faire émission, Batoumoussou, c'est pas là, Batoumoussou, ba moni on mabe ba o ba linganga ba fanatique ba mama ba papa ba tubile o ba sepela na dani bokombe ba moni on vraiment isa bien té bande kutoza na kati ya mboka nde tozuluba mutu na mutu za position na e donc mutu na mutu aza na position na nga na pesa position na nga ona soutenir na mukonza mboka batu bazo benga mingi o ozolia mbongo kuna vandanier ozolia mbongo tulombo zo sa nini bona bueno ezate so ko soutenir mutu. Il faut qu'on ne paie pas bon. Donc, si on ne paie pas bon, il y a un bon président de la République. Il y a un bon fin. Pour ne paie pas bon, il y a un bon fin. Il y a un bon fin. Il y a un bon fin. Mais il y a un bon fin. Il y a un bon fin. Il y a un normal. Il y a un bon fin. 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 Il y a mais ezate ke bolo barake ozoli ambongo na ye evanda kuna tika bilobela ba 100 jours bo sala ya lokutani tout ça maintenant ozo la kisaka makambo oyo ezo sala ma na kati ya mboka alors pona ko kozala pemba mukuse na expliquer bino likambo ndenge ezalaki na kende kotala mutu moko na kotanga pe kombo na ete azala pika na poto avanda na Belgique na kende kotala e na ndaku moko après c'est une adresse na Gombe nanda kuoyo ezali parmi banda kuoyo Adolf Muzito Asomba na mbongo ya gouvernement boyebi na ndenga yibara bambongo alors na kei kotala mutu ngape na yeba kite bande ko balande na kenanga na beti porte tout ba na mutu moko abimi agent moko ya sécurité yango na komaki agent moko ya sécurité abimi abimi wana to sululi na ye bonjour bona bona ebisenga bia na ekotala mutu abina ngwe ekotala mutu nga biwi na ekotala mutu awa bwena bwetu agent wana aboina kota ene ebise mutu na oluka atalinga koti na kata pa funguli su support abimi li susa ebisinga o kota tenga bia na kota te pourquoi er to sulani to zo discuter en cas libanda batumi bale ba ekota pe batu bazan appartement na fimo ya kiona ba koti si mutu mususu susu e papa mobe ba koti singa bi mais finalement asai singa ta ba 10 minutes na okota te point yo yo talaka nga na tala kuna video tout ça aux journalistes na tala ka ona ni nga bi boso ta nga problème za to yo finga boss na nga nga binga na finga boss na yo boss no na nga na finga o boss na nga i Muzito Adolf Muzito o finga ka nga bi a bon na finga ka ite onda kuna inga bibose sa o a za do pango na e okota wati ngape na ebise na okota me na préciser inga bina finga ka ite me na loba makambo za vérité parce que boss na yo atinda ra batu ba finga mukunza mboka atinda ra tellement atinda batu ba finga yango ngape na loba ka bango kutu ba finga ka mabe me omona mukomkono moko teke batu ya biso ya kote na biso bakangi journaliste moko be ba beta ye ou be ba saleni ba agresser ou be ba finge na nzela non mutu amutazana liberté ya loba makamunyo so alingi
mais critique ça m'a bêté mais to boyande makambu oya ko finga nde bango ba finga nga na finga até l'éducation na nde na nde na za ba pesanga éducation mo ok na ko leka na télé na finga té na pesa explication et puis na za na ba droit de réponse na makambu to zo mona so mutalika lo bibo yo lo bibi et za ba kamba pambaté yango na ngai na bimaki na finga kite na bimaki pona pesa réponse na ndenge mu kontinua yo boss na yo ayebisaki aloba aleka na top Congo to na makamba aloba ke nani Félix ça pire que Kabila ndenga aloba et puis atinda rabino poso ya atinda rabino te atinda rabatute ko fingo bango ba finga ka balinga batika bango ba continue toujours ko finga ba ba gros mots bazo finga même mama Marthe bazo finga famille Tshisekedi bona boy tout ça ba finga ka yango wana ngai pe tant que na défendre côté wana yango wana na yaki yango na yaka et puis na otika te na ko ya pona finga na pesa explication na loba makambu ndeye pa loba ka nde bino boloba ba côté kuna yango na sko ko empêcho ke ngana e ko tana mutu na kati ya lopango yo ke oboya. Oh oui, au côté tenir, tu sens que tu au côté, na au côté, na qui na porte, na na côté. Oh au côté tenir, ils ont encore une benga battu na téléphone, gabi benga battu non nous soulingi, mais na au côté parce que mutu azan na kata azan awa foute laga, do azan a droit ya kuyamba battu nous soulingi. Après on tourne dans cette discussion, moi mobile on a collé, on a tout, on a peiné à coller, aller à bending et l'embab pas soulingi, on a peiné à pas soulingi, chemise donc tu commis peiné à que bitumba penza, bitumba, comme que benga battu. Akomo benga suba jam mususu baza suba kote mususu boya koto yo tala muto yo boy na boy mwa mwa suba finga ka boy na boy ye yo a ye boy c'est un peu ça après wana batupe bazule kanzi la batu bazaya ki poto zaki neti banda pona kota na dopango batupe baye baye chauffeur na bazaya ki ona baye ba pekisi yo zo bunsa mwa mwa so simba mwa mwa sina nzoto boy na boy après wana pe e aussi la ba pekisi menga après na ki o porte plainte na kenda ki pe na porte plainte na dans la plainte na parce que bande to en état de droit mutunyo sa za na droit na ya koloba makamu na mais ezate ke bakoma ko interdit batu le pangu wana oyo bazo interdit ke biso netinga na kota te poso ba interdit netinga c'est que ba interdit batu nyo so bazo défendre depuis côté wa mukonza mboka ba interdit batu mais mutu azo vanda pe kuna azo futa loi na ye bon suko le pangu wana za na mabebe mabele ya peuple congolais do mukondi na biso na kata mboko eza Félix lelo suko soki yepe balobi ba sala ili ka mboko ke ndaku na eza na kata nini est-ce que eza ndeni ke ba interdit ya za netinga ndaku mona kongo est-ce que bon mon est normal est-ce normal te yango na naibisa ke nga biyebisa boss na yo aidike bino bien Alex Sabino ndenge batambula mwa mosi ba simba ke na nzoto te boko linga la bino boza kote mususu ya lamuka mais boza na ba manière mususu ko mutaye bo interdit ni tout ces amabe isa mabe donc aidike bino ozo ba boss na nga bonga biyebisa ye loba mwa na mwa siwa na sa re bemission oyo talaka oyebi epe bien alobi boye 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 na boye mbala sima bozongela te parce que nga na otika te ndenge bandi boye eza deuxième fois déjà eza déjà deuxième fois mususu eza eka discussion na nzela ba eko loba na nga etu o eza deuxième fois ba banda boye po nga pe muto obangi sanga zate po bino ba koni fois na bino bozo tinda bo finga ka balo ba n'importe quoi bazo finga kutu bazo finga même nzoto abatu bazo finga makambo oya ya makambo mabe mais biso tozo loba te biso to il y a droit pour sa critique. Tout ça a droit à couper sa réponse. Il y a droit de réponse dans ma cambino bozoloba. Alors, ngana au continuer ndé na yaki na ipsa kibino na epo na 100 jours, na au continuer 100 jours na ngana au sa bémission na ngande na zo sala ndé na yaki muto interdit ngaza te le lo même on le bateau salo mabé ou na boyo ko mona to filé au place aux ala to salo mabé. Le lo même bozo salinga mabé. Est-ce que ma cambo est changé? Atanga lelo na zati bosalinga ba bende bozolo bana siko même konza mboka ozalaka yona pendant 5 ans ozalaka na e do eko changer te zati kinga solo bosalinga ba be bobukinga likolo bosali bonde changement ezala non e changement ezala te pour makambu pe bibo nga pe na zana batu nango ba soutenir nga côté na biso pe toza batu pe bazo mona musala oyo bazo soutenir musala onga na osa na mboka Kinshasa donc ba otika pe binote mais mukonza mboka pe olungwa te akozalaka na pouvoir. Donc, toyo kanande parce que biso nyoso toza ba congolais. Toza ba congolais entre biso to bomanante toyo kanande. Leto to moni Moïse Katumba ye. Aye na Lubumbashi zo sa ba tourner na ye. Est-ce que nana interdire ye toza na état de droit.
tout ça n'est pas des trois aïe na et trop comme on a qui mentalité à battre la mouquesa mystique parce que baba louke le même mois qu'à tout baba du cofinga et baba du cofinga baba du lobana et que baba n'importe quoi baba cofinga sous ba Francis Kalumbu et ça bien été donc aux alliés on a tous abusons de sous ba congolais tout boit opposition ils en amboka mais à cocagne la batte vous au cagne langa vous au benga neti qui est tout ça l'émission. Oh madame, na linga komi to sa l'émission politique ni tout ça. Oh que bosa bata côté mususu. Et na otinda muta ki endo bien na téléphone, jili mo benga ibi makambo na oloba. Or que ezana ngo bongote. Ni ti mutu moka benga ngo na za kuza ba Félix, na osi pela na émission yo sozo sala bwana boy, to kuta na yo boy. Atinde linga photo ni ko ni Patrick Etienne. Atinde linga photo na yebo yo to kuta na bo. Tellement ngap na za na ba relation na côté a famille, on na tindi ba photo nga bi boy ebi. Babi ba ebi ete don. Asaya kinga je poto kuta na naye. Na ye ko bloke mouton. Nga kouko benga benga. Nga omon yo biki etu. Eza la rate. Pourquoi pa makamba bon. Pourquoi singa son na longue. Mais président pa zana batoune. Ba se la ke ba emission. Azana batounaye. Ba nana presse présidentielle. Ba toazali. Don eko change e lo kote. Pourquoi bozo kanye langa. Don na continue ka emission. Nga de na ebi simno bande kwa landi. Eza yi kaka. Na inga na precise na loba. Po ba benga nga mingi. Na marambo ele kaki. Donc ba benga trop. Ma mou même Marlène Kassanga. Benga inga le même jour. E sa yi ke pas simi. Même tonton Willy Kaboula. A lobi et tout conseil. Nga tonton Willy Kaboula. Mama Lidi Mouilouila. A benga ki et tout. Donc voilà. Yangwa na nga ki na yebi sabato. Rosil Mbombo sa va. Parce que na yebi ki ou benga inga. Poko mela inga. Naza na nga bien. Na oba mutute muto bank sanga zate to an état de droit to zela kaka ba convoquer muto pour na porter qui plainte donc muzito a édiqué batunae aye bisabango donc to zan état de droit muto bank samuninga azate bino bo finga na musika nga azana pembeni so likambo ezali na lobaka na répéter ango aza voler ayiba sala bo ezape likambo yo kosate donc na loba makambo eza ya normal o kongola yebi akolo bana félicité que oza pe que kabila yem ta uta na gouvernement asala na gouvernement na yiba asala makambo bele alors le lo ko loba te que ya za bu non akoza za sainte azaka na esprit wana o ba to ba o ba yiba na kata mboka o ba faire souffrir peuple congolais ba municipal peuple congolais pasi eza bango eza patuniti ba miuzitu alors boluka batu na mino so bolingi ba sa mabeba landanga na ba 100 jours na o sala lobi na okena lemba après na okende kota buya boma na otambo donc comme ça ba landanga ne bolingi bocha surveillance ke batu ba landanga ba sala nga mabe na ko sa ba o sala nga mabe mais gouvernement qui changer te otika la bon voilà ya ngona ngana loba lelo ya ngwana na tiki bino to comme na mbala sima na ba mission on azo continuer toujours après 100 jours il y aura toujours Makambo Tourosala Nakati Yamboka Congo parce qu'on est là pour soutenir notre président Félix Antoine Tshilombo. Natiki Binotokomi Mbalasima, à très bientôt. Bye.